Konanga mi bali, bande konanga yi, ya mi bali partout bozali ya monde ati, soko lingo souffrir na vie. Bala mwasi ya congolaise. Bala mwasi ya congolaise oko souffrir na vie, mbanga bene tenga mabuye. AVC. Basi ba congolaise mamba, o sala mi bali, soko lingo nyo koma na vie. Bala mwasi ya congolaise. Wana conseil na pesa bande konanga mi bali, to fongola misu. Donc faut beaucoup de prières. Soko lingo souffrir na vie na yo, bala mwasi ya congolaise, o nyo koma ma kasi. Bande quoi basi n'a pas une réponse de papa au solo basico. Bande quoi n'anga basi. Soki bolingi, bozo ma boma, bozo ba dépression, bala mbala congolais. Soko lingi bana ba kena social, bala mbala congolais. Oko mona ni boma dépression. Ya lobi AVC lungo tema mais yope li boma dépression. Oko ma koloba lo banjanti la bana ba kena social. Soki olingi obela li